Tout à l'heure, Congo America TV, tous abonnés. En tout cas, tous abonnés na Congo America TV. Je le répète encore, Congo America TV, tous abonnés. Parce que Pierron n'a pas sa voix. Jiminez, bango, son, on va Jiminez, Congo America. On va Jiminez, souka. On va Jiminez, vérifiez, bravo. Bébé, on va Jiminez. Oh, Jiminez, mais on va Jiminez. mbote bandeko balandi kongo amérika kongo amérika chaîne ya ye moko patrick mbuya pat 5 eh, le mobutu de la presse eh, congolaise ou de la presse internationale parceke ye eh, avandi mingimingi libanda ya mboka motema ya mama divinemeke bango mibalkunana kati ya state entoukas bambote na bino biso kongo amérika nde ka tolobaka mwasi epiya mbemba kisu ya la présentation Donc euh, Lelo Bouyebi sango Oyo Congo America euh, tokoleli donc euh, biso Congo America Tosanamawa, Potobungi mawa moko wa Otobungi, oto bungisi kombona chico -e le monstre d'art donc euh, Azaki Azakimoto Ponabiso, donc Mutumoko Oyo bon je peux pas tout dévoiler de lui mais dis-moi

ouais bonjour BIBM bonsoir bandeau pour notre bandeau voilà l'endabiso un soir donc voilà en tout cas euh, BBM auto ciné laïque des réalisateurs il y a bilogo Nyon sur tout le monde à Kanakata Congo Amérique Gag Mission en tout cas il y a des réalisateurs toi Biti BBM bravo santé d'abordine ouais santé on bien santé ça bien en Angola mais actuellement tout ce que l'on va essayer de faire c'est santé ça bien parce que

lemonstre dart tan to andi ozala nde motema ndenge ezalaki ya ndemo te na lelo oyo nde toperdre yango monike toki oloba vraimen teesanté eza bien à c0pouct parce qe moutema vraiment ezobela bon mpo todindambayamo na kati ya suje ya sujet oyo tovandeli awa toyebi te ntanke réalisateya mpo na yo chico pululu azalaki nani chico pululu je dirai dabord cest un bon acteur c'est un bon artiste ya congo

tu bi parce que tant que tu un monstre d'art, n'en parlons pas moi je me rappelle na banda hotel, anon, na, tv avant d'abord on a côtoyé parce que na suis est déjà cinéma congolais eh, dans déjà chemin ya ya, ya média mais à l'époque je, je me rappelle que ait

en An continuité encore malgré bacteur monsieur makasi ba yé pebelé mais pour lui le garder d'abord garder pardon garder toujours eh, force néwana qui pour lui le force néwana y qui arrêter makasi bien que euh n'a parcours n'a parce que je dirais une chose et bah tu voyez bien go mais ngana disciplinant martelango sous makasi et là est parmi euh bah marambo na p c'est la n'a bandaga

Eh, cet u vrai bon home asobolaka bien eh, ayebaekoma kovanda na batu koté mo baata makelele igosalama ndenge nini akoyebakaandenge nini aoki omemao pourke bobomamoto eh, batamouti laeloo moki osale mabe esalie pena mabe aoki osilika pe asiliki masiliki mei omoi aimokavandi so arfléhirenas

Elle il s'agit de Pouloulou, de chico Pouloulou, et puis euh, junior six fois banca les mobik ici donc bangondé ma wa ben il a rabi bien bravo donc il y a nos sangabi bien mutombozwa il y a rabi bien bon à moi on est si nez mutombozwa yébi mingi donc nez mutombozwa yébi nga mingi donc voilà quoi donc les peines ont eu expliquées en tout cas bien bravo toi <laughs> qui tant que réalisateur dans toutes les questions mon hein, mais au fond là on va voler béler

tobanda monde a internet ivma tokuta youtube na loimbo tv epuis ndenge ezala ka na badébut a bobandi monde sikesenga fo kolukaluka baémissio koluka baartiste koluka kaka bat oyo baza na nautoriété bato oy baa na actualité efin ke basala na bo bémission na kolukaluka wana kaka mpoa biso lala na système penake ozwazwaka baniméro ya baartiste boyebana boyebana te mai mme pa bavoisin aana artiste tiaga numéro nee nakocontactere kaa nakobengae tokosala émission nakocontacte etpuis ala na batamo boye epululu ntango autaka point noir ntango aekin

ntem eh, patmbu azkadéciionaniyakokotisa bagag aproposang ango nazaidé yakotisa bagag na chaine naybite omoiddeni aceeono arelalima trona oa to osooebele ndesaakebanini anje tunape baartiste oyo naki ozaa na facilitéaaa banimro na banoeosolabango tussa

Il y et ça, c'est bien monique pour le Ayaka Et puis, il y a des gens qui ont été en train En tout cas, je Kango Je ne suis pas très heureux. Je suis vraiment heureux parce que c'est grâce à lui que pour le Loulou, il a acquis vraiment l'issue sur scène. Mais en tant que réalisateur, pour le grande star. Mayonnaise, grande star. Et puis, il y a star qui a été intervenue. Ambiance.

ponaseprésenter de nous encore plus mwa moke bibienbravo avant tout aza artiste peintre aza photographe nde kaa toamoda vidéo yango esiéastre parce e poureréasater zabasete yonso wanaod tolblobeamato enehors de cela naza mpe lsusu sicie oyo nazwape mzalana baorchestre nabeta pe mwa ndule oyo nabetaa pe tilelo

ogeste moto ande bete toyembelaka nkolo mais chaqe jour so osali repet oyo osilisi droomer abandakaka deba so je sali mon frère gelo oumakibokolo naamona bongo pierro mbungu mogrand frère naboni rojet ngoma mon frère rojet ngoma o soneye mpe eza na kati yaâgede emp acye vocal na kati akunganaga oyo lâge de jsus rojer ngomayembeli bravo voilà mofrère vrimen epuis abeta mpe esusu nzembo mwa aliwa oyo nazolelana yango mwa tro epui noktigo pe na belematoosaasamikolo so boyokafomowanaya nzebo aliwa ilsait de mofrère roge engoma sobogi bomona vidéo wana boke na kotisa nonso tv bomona vidéo wana ya bapaya

puloulo alingi professionnalisme moi je suis un réalisateur naza réalisateur bien ke banini euh, art na biso kongole cinéma na biso kongole na biso ba réalisateur na bacaméramen na bamonteur na biso na ba acteur ba artiste donc euh, tokomak na conception mo banini kea eloko anzonzin elekaa nao na youtube ah, personne, a beta aza 36 tableau jour moko toleka

toyebi te tanke resatoyokaki na sango ya maladi siko pulolu abela to ndengenii nga vraiment so naoki olongola nanu monde ya tv oyo nga naye toza relier yala pe ta moba nini na privé pena kende nini artiste kimia nde nini bbm ces bon

mais piske marawa boye ebu moti akufi donc euh... bon toyebi si te ndenge shiko pulolu akufi boye na komte ya si famile te mais na komte ya kongo amérika euh, réalisateur nasi kobetaka si, si, rapide na bose nayebi te baprograme ya congo amérika eza ndeni ah, dabord tozaa euh, ba artiste bacomédien

mais lobi déjà nouserons encore avec le comédien na cadre ya o evre eloo moboye ka na cadre ya homage yaartiste e pouroipas déjà ntrecomédien ntango tozaa ensemble peuêre mpe m idéemoboye m aoransaio baprogamedé ebanda kosalamawana aaongomia dé eloamwadamb wanaai inia

ezalaka la... kaka mpona bapropre intéret na bango mpona baintéret individuel ma balukaka te baintéret angoomape colectiv ata m ba, ba Atin, moi, maison de cinéma ba maiso de production plu ba, ba, ba maison de tournage babil bndenwanamapucioail bba métrage bacinéma moekoparticipe na baconcouryaminenena ba cinéma, ba ba, cinéma. don voilà babila ba, minene minene mine. artiste azalakatna ayebaka ata kosécirisa aevre ne artiste ayebaka atakokofutamaka e babilo ese ebele bele kaka oyoke osalake bartiste miso bapemaga bien pourque bafiveape bien quoi donc wana pena yango nga a senga motro mais mpona pena eh, bayobausec oyo

En tout cas, merci beaucoup, Bibi, un bravo. Dans tant haut et au petit bicho Congo-America, quand même que chose un réalisateur. Mais on dimanche vraiment qu'on vend dans la coin pour ngai En tout cas, la merci. Moi qui suis ton frère, Piyambamba. En tout cas, c'en est fini pour aujourd'hui. Euh, nous, c'est Congo-America, ce besoin d'apporter ça, beaucoup d'informations sires et fiable sur les obsèques de Chico Pululul. En tout cas, bon nous nous gauche de droite Ndaka Chico Poulou ou Yango vraiment, c'est Congo-Amérique. Donc, bon, ça va une information SIR, une information ABST, une information SIR. Là, je profite de saluer une personne seulement, Patrick Mbuya, Pat 5, le mot de la presse congolaise, parce que ceux qui parfois, yo ont aussi un peu de pour nous lutter, au télémission, les sous sous. Des l'élopes, parfois, ils ont un peu de temps pour nous Parfois, ils ont un peu de temps En tout cas, merci beaucoup.

Na BBM, bravo, Topé Sibino, bye et à la prochaine.